Congo Synthèse. La synthèse des infos de la RDC, l'Afrique et le reste du monde. Une seule adresse. www.congosynthèse.com. Francophonie. Ezali phonie ya franco. To ezali muto ya sololoka na français na phonie. Francophonie ezali donc muto o ebdo ba muto ya boba bote na milie wana. Ya français de baba bingi francophonie. Muto o ya bote na milie wana. Donc ba nde ba bingi francophonie. Muto ala ba français mingi. Ah aza francophonie. Ah. Francophonie ezali phonie ya franco to ezali muto ya sololoka na français na phonie. Ezali muto ya sololoka na français. Ezali muto ya sololoka na français. Francophonie ezali phonie ya franco. To eza muto ya lobara to eza muto ya sololoka na français na phonie. Francophonie eza momoko tokoloba un groupe de pays elobaka langue française. Francophonie ezali phonie ya franco to ezali muto ya sololoka na français na phonie. Francophone eza muto eza as domaine ya français. Papa Emmanuel, francophonie ezali phonie ya franco to ezali muto a sololoka na français na phonie. Pardon, zongela lisusu. Francophonie ezali phonie ya franco to ezali muto a sololoka na français na phonie. Ezali muto a sololoka na français. Muto a sololoka na français. Moutouya a solo la cana français. Pour Vicky, francophonie ezali phonie ya franco to ezali muto ya solo la na français na phonie. Oui, merci pour la question. Donc, francophonie ezali langue ya français de la benga francophonie. Angwana. Francophonie, c'est la langue, il y a français, il y a bien la francophonie. Francophonie, ezali phonie, il y a franco. To ezali muto ya solo la na français na phonie. Francophonie, eza compagnie ya francophonie, donc eza na ko loba nini. Francophonie, eza compagnie. Les compagnies à bas français. Basala ka baza neti bato basala neti ba bantene ya courant. Francophonie. Francophonie ezali phonie ya franco to ezali mutu o ya sololoka na français na phonie. Bon, francophonie ngolo ba donc on a ça donc on français mais on vient là bas tout bas passer être français ne va pas confondre bas tout bas c'est bas école français bas français bas comment bas français connu bas oh bas ça dit français ne va pas venir là bas langue en français connu. Bino moko bo moni lokola bulu eke koti bino abanda ku bokamba bapanzi pe boseke bele kasi ndenge ka tumesana ko sabino tango zali ko seka zwa ka pe big na papier po na ko koma leson bokanga pe bo simba yango malamu ke francophonie ezali na yango phonie ya franco te to pe mutu oyo asololaka na français na phonie te kasi boye ba ke francophonie ezali ensemble ya batu oyo balobaka français to pe lisusu ensemble ya ba pays oyo bazali na français loko la langue officielle na bango les sous-soupe francophonie ezali institution ya ba pays oyo basalaka défense ya langue française pe promotion ya ba relation entre ba pays francophones.